Mopla bongo lokola Papa nakosi na nga te Te lisolo bato beyebi baloba ngo Ah, bakonfirma yango. nakosi lokuta okosi. Naningisi kaka Zaire. Okosi na yo lingo kosa okonfirma. Eh, oya moto mabe. eh. Wana alokwa de carré. E naningisi kaka Zaire, naningisi kaka Zaire. Aza kwa mutu na ye moko boye aida aidaki ye pe na kin abimaka na ye nde sikoyo ntango mobali ntango voilà abetisaka na ye abetisaka na ye abetisaka na ye et après sikoyo ntango bote nani ntango bote image azongi bamakambo ya baconcert babangambo ya makambo ele baevenema evenema euti olekaleka awa ana sikoyo abi ah bon ana Akomela dejà bo nani coquette ozo swana na mobali na ngai tika mobali na ngai oyebi nga te kokanisa te nazo mona ba message no nyoso okomela mobali na ngai nazo mona mais akokende no esika te akosalora makambo azosala o akopesa mbongo na yo mais yeba yango yo oza mwasi ya beauté image ngai nazala na beauté image na poto Ana dejà asi akebisa dejà coquette Coquette ye pe ye pe ye pe alingi komilakisa sala oyo osala Coquette après tango beauté image azonga matanga na bango awa Ana asali tout ti ndenge Ana apusana pembeni ya beauté image beauté image ayebaki te ke revanche nde Ana azosala mwasi na ye na kisasa ayebi meme pas ke mwasi na ye abimaka na mobali ya Ana na poto na kisasa pembe na beaute image beaute image ayebaki te ke revanche nde Anna azosala mwasi na ye na kisasa ayebi meme pas ke mwasi na ye abimaka na mobali ya Anna na poto na kisasa beaute image ayebi yango te apusani pembeni ya beaute image mpo azongisa revanche epa mpo alakisa coquette te omoni eloko na, na prometaki yo nasali yango Omoni? Beaute image pe Anna pe aza muasi allez apusani pusani pembeni ya beaute image, beaute image pe lokola aza na ye eh, kaka ndenge aza wana ba komi na Anna wana mpenza c'est vrai bakoma na Anna nga namona Anna na beaute image natuna ye nduku nini okomi suna beaute abi nako explique yo makambo eza ebele Ayesa nga bongo. Moni. Après lobi na yo mona biloko oyo nde na bengi nga bi oh, makambo nini nazo mona ba na yo na beauté image na ndako ba simi. Nde a expliquer nga boye ye kutu ayebisi nga loba verite nyonso. Ye oui. Mabi wana obengaki beauté image to obengaki Anna? Abengaki Anna, Anna ayebisi Eh, a nga expliquer nabeta beauté verite image nyonso tout. ndenge. Ah d'accord. Nzela Anna Eh. ayebi a expliquer nyonso tout kasi expliquer nyonso tout yango kasi loba yaya. Oui, Anna nde ayebisi nga, nga natuni nga bi oh, makambo nini nazomona. Nga napekisi nga bi en tout cas makambo ya réseaux sociaux euti koleka awa, komata nanu te tika no makambo oyo eleka. Nde abi non, yo soki okomata, soki okoyoka moto azoloba nini, nga napesa yo vraie version. Nde a expliquer nga makambo oyo nga nazo expliquer bino. Alobi boye, nga natuni siko video wana na réseaux sociaux namoni epa Mabobe, ekomi esali ndenge nini po ekomi epa Mabobe. Yo moto otindeli ye video, alobi non, ezalaki bongo te, ezalaki boye. Bo nani coquette azobenga abengaka eh, mobali na ye Anna sikoyo azwa telefone ya, ya, ya nani ya, bo, ya beauté image ye moto arepondaka omoni siko place guerre ekomi siko makasi soki coquette abengi beauté image beauté image nani Anna azwi telefone ayambi ye abi na minute oyo kutu Tala ndenge nazo toza naye na ndako omoni tango beaute image aosala neti azokende aobima neti na porte na couloir nde Anna azolakisa ye beaute image omoni omoni mobali na yo coquette mutu a filme video ye mutu azo enregistraki video wana eza Anna te. Anna te eza coquette oui parce que akangi son na ye moko na coquette en plus Voilà. coquette apparemment ye moko alinga makambo yango eya penza na toile. Voilà. Coquette mutu a filma yango abi ye a filma yango te ayebisaki baswani na ye ayebisa bi omoni nga nakolakisa yo nga nakokangela yo beaute image okomona su mobali na yo te alobi nde eza na boye alongoli se nanu alliance abi okobanda omona su mobali no na alliance te neti yo olukaki guerre napekisaki yo na mobali na nga olinga oyoka te nga sikoyo naomema yo likolo Yango Anna alobi beaute nga natuni siko beaute image azoloba nini na makambo oyo alobi beaute image alobi boye de toute façon ye na ye na na, na coquette yango akangaki deja pe na makambo ya mibali na kini azolinga sum coquette te akomani distant na coquette makambo eza ebele na tindelaki ye video leki na nga ndenge oza wana oza na mobali na yo soki mwasi oyo ya libanda akomi na point azwa ba video na telefone ya mobali na yo. et puis atindela yo na telefone ya mobali na yo. Seke aza na aza na eloko moko eza sima na ngo. Kasi babi yo obotolaki ye nde telefone ti yo obotoli bote telefone ekomi osala ba Te, tapage. toloba nao na ndenge ya normal. Bote aza mwana moko, leki na nga. Nani yango Alobi boye, de toute façon ye na ye na, na, na coquette yango akangaki deja mpe na makambo ya mibali na kini, azolinga sumu coquette te, akomani distant na coquette, makambo eza ebele na makambo ya babebe wana, makambo eza ebele Ya ebele. mwana bebe oyo abota na coquette wana non? Babi bana nyonso bazala na sini oyo nyonso oyo baboti na Rita na fia na mosusu ayeba bango na eboteli. Makambo eza ebele mpona mama mwana wana bote image nde ayo oyebisa bote image ayo ofungama mpe pa Anita nde eza na boye eh, coquette wana ngai nabala ete ngai nakendaka na veste na ngai baseka ngai na réseaux sociaux kaka elamba na ngai na mema yango yango wana mbongo ya libala mbongo ya libala makambo nyonso eza coquette yaya coquette. Qu'est-ce qu'on dit? On dit quoi là-bas? Viviane, on dit quoi là-bas? Un, deux, trois, quatre. Wow! Turo! Turo! Tokei wapi? Tokei na matrice epola e, na matrice esika, na matrice epola e, na matrice esika. Po tobimisa nini o? Tobimisa ngongoli. Coquette Sassou aza mokolo wana mwana oza vi zo Nga nazomona mais akokende no esika te aosa oyo asaya deux fois bon ayaka na ye mais deux fois oyo ana amona ba message ya coquette na na telefone ya mobali na ye. Ya iPhone telefone yango. Na telefone, oui, na telefone ya mobali na mobali ana aza na kini. Sikoyo ntango nani ayoke wa matanga ya mama ya bango etu soki koko na ye so Ya mama ya koko bango na ye. Mobali ya ana wana azalaki boye ayomona lisusu message Bon, ya natya na pause, naloba nao ndambo. Natya na pause, eh, naloba nao ndambo. Bon, koto toki mbanda coquette. Soki mpe mbanda ye, soki mpe la rivalité c'est élu, c'est pas la liberté c'est élu. Koto mbanda coquette alobi. Koto mpe makoko alobi, toyoka parti ya makoko. Toyoka makoko, ah toyaka na yoka yoka, yoka yoka to yoka yoka, toyoka. Coquette apesa so explication nini na likambo oyo? Est-ce que na na beauté bazala sous te? Est-ce que na beauté ba divorça officiellement? Est-ce que ye na beauté, est-ce que ce sont des questions qu'on se pose. Donc bonjour, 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 bonsoir, bonsoir, bonsoir. Tout dans le dossier oyo ya beauté na coquette. Est-ce que libala eza to eza lisusu te? Libala ekufi to libala, donc on comprend pas, on comprend plus l'histoire. Où en sommes-nous actuellement avec cette histoire? Parce que nous devons comprendre sous te qui dit vrai, qui dit faux. Fi oyo ana ana poto mobali aza na Kisasa. Fi oyo alobi ke coquette bana mana mobali na ye. Akoma mana mobali apekisa coquette, apekisa coquette, coquette ayoka te. Coquette bakenda neti na tembe tembe. Totie libaya tolambeli yango. Otie libaya tolambeli yango. Na kotia libaya tolambeli yango nde coquette nde nde nani nde babengaki nani nde c'est qui le nom nde nde anabi ok c'est bon na Kisasa na mobali na nga nga mpe na soki na na poto na kozala mpe na mobali no beauté image. Donc beauté image, c'est comprend bien beauté image une fois pas monika mwasi bakoma na bolingo, bakoma na makeke masisa ma non non to mpe tokocomprendre mpe te mpona likambo ya libala ko ya beauté na coquette. Toyeba kaka mbanda coquette ezalaka mwasi ya beauté wana kuna eza nani osala balive aza koma décraqué boye fi wana. À part fi wana, toyoki susu mbanda sika ye lisusu na nkombo ana ana oyo azoréclame ke coquette mpe na Kisasa mpe kote oyo azala mobali na ye. Na conversation ya ndeko ya ana azoloba na live oyo epa ese alobi ke ben, alobi ke bapekisa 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 ayokaka te, abaka sala oyo omoni okosala. En plus mpe déjà beauté déjà kanga déjà coquette na mibali na ndenge ya Bakinshasa, akanga mibali na ndenge ya Kisasa. Est ce que makambo oyo eza ya solo, eza ya solo te? On comprend pas qui dit vrai, qui dit faux. Par cette histoire toyeleka libala pa coquette na beauté babalala officiellement, officieusement apesi ya coquette mbongo ata lelo toki version ki oyeba asombaka veste ne te wana wana tokola mpe badetail tokokota bozala kiti bovanda mpona oyo yaya kaka na veste, le reste coquette. Coquette azwaka mbongo ebele niongo kobala beauté koloye bamise. Qui était derrière coquette? Qui était derrière coquette? Libala mpe ya Coquette, invitation ekabwanaka na epa Belle. Je me rappelle, libala Coquette, invitation ekabwanaka na bureau ya Belle. Banda kopona bilongi sera wana mpe rendre ekoma okoma sika, bato mopesa na baposition. Nayaka civil mais religieux nayaka te. Tozasama koko bien na telefone nanga kozwa invitation, mais nasukaka namona nazwa invitation te. Donc na likambo ya libala koko ya bakoko, est ce que boto asoloba ya sopa boto abikaki na veste? Nani asalaki dépense ya libala Coquette? Question mark. Toyoka, toyoka nanu. J'étais seule. Toyoka nanu réponse ya Coquette, toyoka nanu partir na ma Coquette. Ndako navandaka na belle sœur na nga. J'étais seule na ndako na mwana, nazwi berse kutu mwana na molili ye, tovanda biso na kati ya chambre. Après nazwi telefone to nazwi telefone na ngai, naye komona appel manqué. Namoni numéro moko France, bakomi Armstrong, soki Armstrong, so ya Armstrong, babilo mwa bon etiki na bango. Bon, mais Armstrong oyo eza fille ya TikTok wana no. Oh, pourquoi elle m'appelle? Naluki naye parce que pourquoi elle m'appelle? On a petit appel manqué. M'a rappelé le numéro. Première fois, elle n'a pas décroché. Deuxième fois, et puis j'ai pas compris ce qui peut quand intuition. Motema nge sepeli te, akobenga bongo ndenge esalinga bien te, ngabi faut nayeba quand même. Troisième fois na ye obenga ye, azwi appel. Appel wana edure 7 secondes. Namoni ka motu, nayoki motu oyeyo ayambi e nayambi ye, loba, loba, kasi ozolinga loba te. Poni tika telefone nanga pa appel ekati. Ngabi e qu'est-ce qui se passe? Nafandi, naye kokanisa capture commentaire wana. Je me suis dit: ah, il y a un quoi. Naye kokomela ye, j'espère ke natindeli yo bacapture. Nakomeli ye, nayebisi ye ngai, alobi: je savais, j'ai compris kokoma mwasi na ye, okoma kobima na ye, mais oza assez grande mpo oyeba soki mobali alingi yo to soki mobali azokosa yo. Ndenge naza ya baron kolobake, napesana na fille wana ata mbote ya pamba. En tout cas, vie ya mwana nange ekoma, vie ya bana nange ekoma na risque. Je ne la connais pas, je ne l'ai jamais connu. Oyo mpenza Bible eloba mpenza, Matthieu soki combien, 7 21, je vous ai jamais connu. Lobaka ya TikTok nde totala bato. Ntango nakomeli ye bongo, nayebisi ye nga, alobi: finissez vos bêtises, place bozosala yango kuna, ezala mbala suka obenga nga. Nalobi ne azobenga nga mpe lisusu sia na bandi nanga koseka. Après naye kokomela mobali na nga, nayebisi: natunaka likambo ya fille oyo yo olobaka na nga, eloko te, aza fille mopesa moto. Atuni nga: fille nini o? Naye kokomela, naye kotindela ye capture ya numero ya fille wana, ndenge akoma Armstrong soki ndenge nini. Natindeli ye. Après akomi nga: maman, sois calme, il n'y a rien. Nazwi la fille na capture wana, natindeli ye nga, alobi: omoni, alobi: sois calme, il n'y a rien, mais pourquoi tu t'es précipité de m'appeler? Maman, on dirait na na problème na ye. Afilme, osali snap ya beauté, atindeli nga, namona video nde nini beauté avandi, bavideo mo ezocircule na internet. Atindeli nga video wana, nakomeli nga bi: mama, eloko ya sika eza te. Naye kosalela voice, nayebisi ye: okatisi, c'est comme si ozwi billet, okiti noka akini mpo luka problème. Peut-être na makambo oyo ngam naosapote mpo ngai nde moto babala, ngai nde moto babala, nazosapote yango. Oweleli kotala yango, olukinga, mais un mosusu pembeni pembeni na yo, bavoice eza oyo natindelaki nga pa mama, un mosusu pembeni. Sikoyo nondima te avec l'innocence oyo azalaka nango na elongi, c'est tel moto azosala makambo ya bongo. Nayebisi yango, alobi: oyo mosusu soki otalitali, oza na bango pembeni pembeni, me oyeni mpo nanga pamba. Peut-être otongo okocomprendre, okoregrete pourquoi omeli pema ya koya tiki oya mpa nanga. Bon, c'est normal parce que babalanga naye. Et puis j'avais dit nakobloke ye te. Balogique wana ya oyo oza mwasi ya ndako, abengi yo bloqué na bloqué te. Je l'ai pas provoqué, je l'ai pas commencé, je l'ai nayebi ye kutu, c'est elle qui a commencé. Ndobi na Atikala ngo na telephone na et après elle a eu le culot ye pe ye pe a bloquer nga te la grande dame abi a bloquer nga te ye pe atikali telephone biso baye totiki ba grande dame eye kosala que ntango atindeli nga video na se mama eloko ya sika eza te nalobi ndenge alobi madame omoni mobali oyo ozosagite mpo na ye bongo Ozo panique makambo nionso ozo sala bino bofinga te na reseaux sociaux awa mwana mukie kitoko kutu te azalaka salite asalaka boye me aozwa bino ndeni azozwa bino ndeni la partie oyo elle a dit que nga nafingi bato ya poto akosi nalobi na ye nga alobi na monoko kaka ba grande dame na monoko kaka oyo nga mwasi ya poto ya solo mais baozwa yo kaka boye mais c'est osilisa ba betise na mio place boza kuna kobengaka nga lisusu te ezala mbala suka bo excuse nga nalobi ne kizengi natindeli ye naza na pause nabi eh, seke beauté nana eh. Donc beauté apolaka te donc beauté mpenza nayebi te abwaka makambo tu pasha somo somo na poto kuna tondei nango na comprendre bato ya poto boya alors s'il vous plaît bamama yango ya poto bagranda batanti na poto basere ya poto bamasa poto ya bafille donc bato no bana bapoto bote kuna idira garçon abwaka makambo tu donc moye mpenza abla matoi skini aza skini tablette chocolat aboko abokola mpo nazo comprendre te beauté na gauche beauté na droite beauté ozomata miniature nakoka explication ya fio nakoka explication ya coquette sans comprendre plus qui dit vrai qui dit faux bino kuna bobiki okangaki coquette na mobulu koto coquette alobi ke numero wana mj soki mpe mj nde bandaki kobenga ye donc ye abi ke finissez vos bêtises mpo toyoka totya ndambu ndambu eh, toyoka ndambu ndambu Finis, finissez vos bêtises après bobenga nga soki abaki bofinisse ba bêtises na bino mpe kuna siko na yango qui trompe qui dans cette histoire est ce que eza kaka karma ya mwasi abota liboso te yango ezolanda elanda bacoquette na baana na babote bango nyonso te to eza karma mpo babaka le karma existe balobaka le karma existe oto oh, toa na ne ya karma ifo moto akozwa part moto akozwa part na ye ozokisa motema moninga oblesa motema mwasi ya bato mobali ya bato songolo acamarade ya songolo pakala okozwa karma eh, karma mpenza jete karma mpenza existaka est ce que eza karma oyo bote azosubir te to mpe oyo azosubir conséquence ya bablessure intérieur oyo ablessa basi mosusu te mpo lelo coquette so bake koto soki coquette abi ke afingi basi ya poto te akritike abaki ke imbécile soki mpe kizengi so mpe ndenge nini wana me na likambo yango ya libala bote nanga natunaka bote na poto kuna botie niveau mwana banani pdd jesse jesse soki jesse chris brown to garçon tig akuna anani kuna na, na poto yango na paris bato balaka paris kuna pardon bosi boyede biso na commentaire na paris kuna aza nani jesse chris brown bob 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 yo soki bob soki bob bob makambo ah pidi likambo yango na likambo yango eh, ça fait un peu marrer on comprend pas qui dit qui dit vrai yango alaki na mokusa na bika seke ezaka likambo ya karma naye te so na na raisonne mabe na tokeka tout droit na bi mpo mokolo mobali oyo mobali mobali abala bocoquette mwasi amba na réseaux sociaux nasalelaka bote nyonso ekendaki emataki ezongaki esalaki mais totraite neti de toxique totraite neti liboma totraite bacasquette ebele mais lelo mpe coquette akoma na place ya fille yango na place aza coquette azalaka heureuse coquette aza so heureuse te coquette akomi au cœur ya bascandale koto mpe ekangi coquette amana bala ana koto ana omana bala coquette coquette alobi koto ana nde abengaki na kombo mwana faux compte mpe mg na mg na tuna mobali mobali abi ke basnapa mobali donc bote mpenza ko une fois kaka mwasi balinga na mwasi donc akomi ne mpe e bote oza nana ye opola te e bote image oidira opola te yo mpenza top level yo mpenza na yo skini mpenza ya france yango yo na france mpenza yo kaka mosusu te bobele yo a te wana kombo wana succès te wana succès opola te yo mpenza e tokazaki coquette ozala heureuse na libala oyo. On pensait que Coquette, elle sera heureuse. On pensait que Coquette va se retrouver. Mais comment Coquette n'arrive pas à se retrouver dans ses mariages? Comment Coquette n'arrive pas à se retrouver dans ses mariages? Parce que c'est une histoire, c'est une histoire, c'est ce qu'on comprend. Même nous, même Blanche Zawa. Nayebi na likambo libala Coquette oyo invitation ekabwana soki mpe na Bellard. Epona bilongi. Bato mosusu baya te. Pada poso epesamaka. Est-ce que karma ngo yango te tokomi na temps yango ya zone ya turbulence? On comprend pas. Tozoyeba te nani ayaka na nani. Qui avait, qui a amené qui ici, qui est qui? Qui est qui dans cette histoire? Donc alors répondre à Coquette. Natindeli ye esili, nafandi nafandi nafandi, elle m'appelle na video, abengi nga na video e j'ai pris soin ya koenregistrer video wana. Ntango abengi nga na video e nalobaki, eza na voice mo nasaleli ye, nayebisi ye nga alobi oweleli koyaka na nga, soki otangi na telefone ya mobali e mosusu okoki découvrir mosusu na baréseaux sociaux na ye, okozala na courage oyaka na nga te. Bon, loba, parce que nga nayebi ke telefone ya motema to okufa. Nabi loba telefone wana ndenge ebongi, peut-être baconversation mosusu ekoki obomba, mais soki otangi na telefone na ye, okomona ye mosusu makambo mosusu, aza mobali aolia o motu. Hey, mama Coco, ekosa ata garçon na TikTok te. RDC ezaka sel mboka oyo pasteur asolola na démon. Bima no bima te yo nani nga tata mwasi na bango. Comment expliquer yo mwasi ya libala ozokóma ntina niveau kose rabaisser, koswanaka na mbanda na telefone na sens te? Makoko, logiquement parlant, mitya te, miplace, zwa décision une fois pour toutes. Mais okoma niveau bosa bosa ba échange de paroles, ya lobi ozongisi, ya lobi ozongisi, non, ekitisa bino, esopa bino. Logiquement parlant, na mambo ekendelaka, yo koswana te, okose ridiculiser, kokita ko niveau bana ye te. Okomi niveau na niveau mona ye amimonika neti okomi bino nyonso basa mabanda. Mais pourtant eza mwasi bapesela mbongo, mwasi bapesela mbongo, famille evandaka différent na mwasi ya libanda yaka tovanda. Mwasi o famille elia mbongo, mama alata liputa, balamba banzungu, soso elamba oyo mpe tolobaka mutu ya mbuji esalama, mutu ya ntaba jikote kota sola jikote bana bayebi jikota batite jikote kota na bilo na lumba lumba, balambi soso, soso ya lumba lumba, nzolo abeni chilo, soki nzolo abeni, so nzolo abeni eh. Yo vanda, bato babeta maboko boye, okoma niveau kokoma basala baéchange de parole na bambandambanda, alobi no gauche, ozo na gauche. Non, non, yo famille evanda autour d'une table, mipesa kilo, omona nde okataki kaka te bokonsa babêtise na bino. Oui, oblokaki no ye pe te, mais fallait pas ozwa temps korépondaka ye. Abengo ene bosa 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 kilipa te, elali ya nani nayebi te. Soki selon ye na baki ye mpe ye mpo bima na mobali na ye, yango bosama pate wana, tobisa tokende na logique mpo lipate wana bosala, moni ntina nango te. Lipate na eza lipate nini? Lipate wana eke elaleli nani? Elalela nani lipate yango? Oh yaya, bosala mondeni. Mosusu aza mobali aolia o motu, aye kobenga nga na video, nayambi video, mais nazo enregistre quand même. Abandi kolakisa nga telefone, telefone ya mobali yango oyo, telefone ne yango. Siko tosali ndeni? Tosali omona toza na ye awa. Abandi o l'homme ne savait pas que peut-être bazozwa ye video. Abandi kose déplacer, ye abandi olanda ye, yaka, ozokima nini? Mesie makando, ozokima mbango. Façon nyonso oyo namonaki na TikTok, je ne pensais pas qu'elle pouvait être comme ça en fait. Nayebisi ye mpo alobi nasi tosolaka. Ah bon, tokende, tokende nzela moko. Nayebisi ye Linda Kota apesi yo mbotela bango ti ye nga alobi, alobi tosali ndeni ana ndako na nga, omoni wana chambre na nga etunga bi. Ma belle, kaka nde naoloba, nayebisi ye: ma belle, tu t'agites pour rien, boza na ye wana, sala nyonso olingi kosala, profitez-en. Akati appel. Sikoyo, moi je pensais, bon je sais pas, nga nakanisi peut-être que ekokota ata na mwa son, parce que quelque part video yango eza mpe na mwa son moko boye. Na enregistre video, nazwi natindeli ye la dame là, natindeli ye video, nakomeli nga bi tala nde ozosagite nde popcorn. Mais c'est bon appétit. Je suis là pour le conseil. En cas de conseil, notanga naza na nga, nakatani na oseka ye. Esili nango navandi, naye komona lisusu appel. Bote kuta abengai nga. Quand il m'a appelé, abengai Mais soki nga na comprendre na kati ya dossier, soki beauté mpo oza mabe, na kati ya dossier so na comprendre bien, beauté oza mabe mpa nde Coquette apesa explication na explication ya fille wana, tocomprendre ke odie beauté mpo oza na kati ya likambo. Mais beauté, pourquoi ozalaka na bascandale ya basi, bakanga koko na basi? Pourquoi? Toyebi te ya Coquette eza ya soki oza ya lokuta, so bocréele ka toyebi na biso pe te. Je suis pas là mpona kodéfendre Coquette. Maintenant balikambo eza na logique to mpe na bake Coquette eza parfaite. Non, na bake na balikambo eza non, totya na a a b b, mais na likambo eza logique boye. Beauté, to liboso ya koya kobala Coquette, oye nano likambo ya mwasi na poto wana kona ezali komasa fi yango eleki lelo. So sokoma fi oso ana akoti na dossier na ngambo ba ana babike Coquette ona mana mobali ya ana. Ce qu'on comprend pas, mobali ya ana bomasa mpe na miniature tomoni no mobali ya ana. Comment nde botagenga mobali ya ana yango? So mobali ya ana yango botie biso mobali ya ana te, botie biso sikoyo na éperdument na qu'est-ce que c'est? On comprend pas qui dit vrai, qui dit faux. On comprend plus qui dit vrai, qui dit faux dans cette histoire. Le abengi nga na audio, nayesi ye: papa, s'il te plaît, tiela nga video. Atie video, nayesi ye: tu es où? Nasoka na be tu es où? Mais quand okoretourne téléphone, aretourne téléphone, ah, azongisi téléphone epa na ye, azongisi caméra epa na ye plutôt. Na enregistraki video yango, nazwi, natindeli la dame, nayebisi ye: tu vois que tu t'agites pour rien. Lokola eza époque na yo, na minute oza na eza époque na yo, fais ce que tu peux faire. Tala moto oyo ozozwa panique ya kobenga nga et tout, ye aobenga nga mpo akalme nga. Madame, donc profite na yo na temps, mais ndenge oza wana, kotelema su te, vandaka pembeni. So oza pembeni, ezalaka pembeni, kose déplace te. Nayebisenga bizalaka pembeni, kose déplace te, mpo na moindre mouvement obenganga lisusu. Yo ozalaka wana. La dame m'appelle na video, nabandi koenregistre video, abandi koloba: yo Coquette, ndenge oza wana, obenganga Jolie, ondie tobetani nzango. Ndenge oza wana, yo Jolie, otikali ka libala kini, mobali abali yo libala kini, kala mingi te ngai na ye tozokende mairie. Merci, félicitations ma chérie. Merci. Merci, félicitations ma chérie. Mais ndenge oza wana, yeba que soki obandi déjà kosagite, bokoke mosika te, kozala boye te. Sois une grande dame telle que tu le dis toujours. Naoloba nango boye na vidéo. Mais c'est quand même que je suis là en cas de conseil. Sois une grande dame comme tu le dis toujours. Déjà eloko osala eyelakisa déjà que tu t'agites. Te, Coquette te, te mpenza okokóma na niveau wana te, kopesaka baconseil te. So na comprendre bena bokeko boto bozala su te na mokuse, nayeba no kasi ena bote bozala su te, bokabwana mpenza officiellement, bozala su te officiellement, nde babala français officiellement, officieusement vous êtes plus ensemble, hein? Boasa na relation amoureuse to relation eza su te, bokabwana mpenza automatiquement. Kama soso te, baposo so toyeba, toyeba déjà so bozalaka to mpe bozala te. On comprend, on voulait comprendre la chose mpo bokotisa so na épernement, bokotisa so na qu'est-ce que c'est, bokotisa so na bulu yeke bongo mpe te, mpo toa mpe bato kosutuka, toyebi kesi bokabwana. Mais c'est ridicule na mabala yango nde bobala bacomédien. Mais c'est ridicule, on dit, on sait pas qui dit vrai, qui dit faux. On ne sait pas dans cette histoire. Yebi te selon nga qui dit vrai, qui dit faux, je comprends pas. Koto bi akangaki na mbanda, koto ya neti sona comprend bien mobali ya fi ya Kinshasa mana Coquette, fi wana na poto mana mobali ya Coquette, basali soko kaka boye croisé, oyo ozwi oyo, ye azwi oyo, bosali siko boye bongo nde bosali ti so na comprendre bien, bosali bongo ti bokabo bokaboli moko 1 1. So wana bokaboli 1 1, si j'ai bien compris, bokaboli 1 1, ye azwi gauche, azwi droite. Mais c'est ridicule dans cette histoire. Déjà eloko osala eyelakisa déjà que tu t'agites. Ye azawa etu obimana te, présente ngai, yebisa ye ndenge olobaki, yebisa ye aza mwasi na yo. D'ailleurs, yo bala mobali yo moko. Nayebisi nga alobi tu me vois sortir mon argent ou l'argent de ma famille kobala mobali. Mais c'est un problème, hein? Yo ba. Moto ayebisi abi o oh, mwana akanisa mbongo na nga na bala mwasi na nga mais la baronne faut mona la fille akomi lokola tigresse mo ye moto ebongo beauté olabi na comprendre be beauté si basi no baoswana bongo yo ovandi oyoka e beauté oza ibira donc peut peut oza mouvancier bote oza mouvancier ya kala oyo bapapa mouvancier babafandisa basi mibale misato esika moko yo bote oza bongo osalaki muskini skini kaka to nini nanga na comprendre oh sebe nani bote akeke so azali mpe kaka bafisi boto chaseke eza mpe mafisi boto tawaki skini kaka poto patuka bangu to mpe ndeni otena comprendre te franchement franchement bisongo na kele na kanda si bato basa baso bango mibale yo ovandi na telefone ope na video ya lobi alobi alobi eh, baobala kante oke na mairie yebe tika kosagite bongo bote siko mouvancier skini mambu tout c'est bon bongo ah ok nayebi ete mpo ani va bassesse bongo mpo ani ye mpo ani bote aza nde na poto ande na poto bato na poto david angali oyo na poto kuna bino bacameraman bote andeni kuna grave grave somo somo kaka to normal normal kaka oh yaya to avanda pardon.